Secret santé ya moninga yo nde obomba pour kokomi invisible. Soki ozodessiner nga monene te o nakondami kau prisonnière ya souci, esclave apasi ya bolingo vomi elisasio oyo ozosalanga kangata ntango akondima divorce o na battre record ya milelo na bolingo epesi nga souci do soko ye je t'assure nakozwa kimia, hey! Dora, omoni lelo nayebisa bato ya Poto asubaka Poto mobimba boyeba ngo sikoyo osubaka mpo na boyaki oloba ngo moto awuti na babumbu. Donc tala na ndako osalela yango video, ndako lokola ndako ya basoso basumbi nie yo andeka asumbi nie e nga nakosala video bongo nga Gusta nakoza kuna sala video 5000 $ kaka na nzoto ya makasi wana yaya, kaka na nzoto ya makasi lokola Shaka Zulu. Boni buzoba boye ko mwasi aliko makasi boye lokola koni euti na moto sikoyo batia yango mai mpo ebomana liko makasi bongo namona yango tata Shaka Zulu aleki na nzoto pete yaya e boni boye ko yo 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 misu na ngai ya bien ya bapopika nde Dora alobi nafolaka so otali misu Paulo Kituti de Bundes yo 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 talanga nao bien omoni nde na boye na bien naleki yo nao na kitoko yo oboya Gusta La Rosa par rapport à quoi? Or bana oyo babandi mikolo oyo basœur na bino lokwa toza na bagaz boye, faut ozala bien na sœur no a te sœur ndenge na yambo na émission boye yo ozocréer oza na salité. Ça, c'est la rumba. Bazo nyonso batouche Dada Christifi Poiti Cordon asenga Yves Kabututu Patu Mwanda Constant Kayembe. Il est plus sucré que canne à sucre Eva. Kazadi aza na douceur ya bamobe. Son visage reflète l'image de l'amour. Soki aseki wana nga na bebi talanga na kote. Enfin José Kola Molai. Esokangelonga. Oli Fambondo Cdg Fambondo. Nakomata reine lelo napesa ordre bato mpola basi nyonso miso bamona te ntango evazoleka Kazadi ezala wana. Ka Frank ya Mama. Moto asimba te. Capitaine Manoka. Bolingo nanga moto ameka te, bolingo nanga nakoboma moto. DJ Virus Mbete. Kazadi nanga moto asimba te mama. Ingénieur c'est plus jazz. Coucou, salut à tous. Je sais que vous êtes très nombreux à suivre cette émission. Vraiment, ça me fait du bien, hein. Je suis là, la femme à plusieurs options. Babi Cheneka Moko, chez Midor TV. Chez Midor TV, c'est la meilleure chaîne. Babi chaîne moko ememelaka bino ba news ya bien. Chaîne moko esalaka ke bo découvrir vraiment makambo ebele ebele oyo ezalaka caché quoi. Donc rien à dire. Bo s'abonner kaka. Ko s'abonner eza nango ya ofele. Taka nga mona présente. Nazalaka na goût ya mangusta yo bakiselanga lisu mwasi mbinga esalanga ba bien. Naseki na mpona na kanda te yo bongolanga yo bongo wana kepesa bambote na nga na bafan na nga tout oyo bozwami partout na monde entier. Rapidement, je salue mon boss na nkombo ya Papa de Ondinga. Babi Papa de Ondinga, testament vivant. Papa de Ondinga, papa social. Papa de Ondinga, nzeta malili kwa nakepesa esu bambote na nga ebele na Mama Bita Ndinga, sans oublier groupe Les Amis de Dora. Boza vraiment ebele na Kachimini so namona banotanga bakombo na kobanda banda wa ntina ti nakosiza te. Donc esalanga babion ere bozalaka vraiment nombreux. Balobi émission même morale ezalaka émission moko prs e botunanga prs elakisi nini? Prs elakisi kitoko, elakisi tokos makambo oka ya bion nde tokoloba prs. Soki oza mwasi mrs, donc en grosso modo tokoloba prs. Donc rien à dire quoi. Babi ezalaka émission moko esalaka bino badikidiki bayeyeye émission même oka nde makambo koloba ebele mbanga. Makasi lelo naza nga moko te na plateau. Bino moko bosengaki ngai non Seidor alukela biso ye toza na posa tomona ye na kati ya chaîne ya Gemidor TV na émission même morale. Nasali ba recherche na nga na mpo nazwa ye mpo namona ye donc na souffrir vraiment taka aza star monene na mboka oyo eh. Star apesaka bino bilengi, star moko asalaka bino ba bien nde toza na ye sur place sikoyo na plateau awa tokopanza vraiment teke ka ndenge ezalaka sur ba actualité ezoleka mikolo oyo ya ba journaliste sur mutakalisation ka ndenge ezalaka bozalaka branché bokozala jamais déçu. Héritier Matengo, un bon caméraman, un bon réalisateur. Fongolelanga tableau, to nanger directement na maman émission na biso ya lelo donc masolo ya PRS. Bonjour Dora mwana Mungala, nasepeli su komona vraiment il y a des gars, il y a des gars vraiment. Oui. Gusta la Rosa. La présidente. Libanga na Instagram. Libanga na Instagram nayebisi yo vitesse à G. Yo ebi. Koleka Android. Ouais. Donc bino moko bomoni boza ba témoin ya komona Gusta la Rosa. Nakokisi demande na bino vrai ou faux? Perez na Perez. Donc Gusta la Rosa mpona bafani oyo bazalaka mwa kidi bapolo quoi parce que bino tout boyebi Gusta la Rosa ndenge aza boye ata mwana aza na kati ya liboma mama ayebi Gusta la Rosa ata koko oyo mine esila akokisa 300 ans ayebi Gusta la Rosa. Nazosala bino ka rappel mpo esala bino babion. Gusta la Rosa aza fille oyo apresentaka bémission ya sans tabou. Donc nga moko naza témoin ya bémission na ye soki azopresente bémission na ye ata nga mo esala nga babion na perdaka na santa badikidiki yo bongola nga. Donc tozani vraiment na plateau tozopanza teke boni yo. Bien ma chérie, par la grâce de Dieu yo yebi kaka. Na nanga bien. Bastema ya boye bajolibilité ya boye ba. C'est vrai ça. Na bengo nani? Oh mon boss, papa de Ondinga apesi nga kombo moko alobi naza poupée riche. Poupée riche musu ye donc mwana popi sikoyo ya riche. Mwana popi ya mbongo. Boss de Ondinga omoni testament vivant. Ozomona. Gusta la Rosa nalingaki topanza teke moke kaka nde nalobi na annonce na nga sur mutakalisation ezorenye mikolo. Likambo ya pasi pe ya mawa nayebi te bino ba journaliste ya sans tabou ekomi kindoki o to eza nini nayebi te likolo ya mwa ya bozwi moko ya mokie oyo ekobongisa vie na yo te. Touti omona journaliste moko bauti kosambwisa ye na réseaux sociaux donc amutakalize mutakala na ye. Kotala pe image wana nga mona azalaki témoin ya kotala image wana donc azomérite te. Donc kozala journaliste kozala star okoloba ni mpona yango. Kasi Dora mwana Mungala bamosusu ba bafia nzala ocomprendre amipesa na sans tabou ndeti babiso ba Gusta la Rosa boye eza kaka te sans tabou nde epesa biso mbongo. Nga na femme d'affaires salon Gusta la Rose eza na limité po boyebake na moto ya nzala te. Comment ça fait-il yo okolakisa libolo na yo olakisi yango boye na $50 ne elongi wa moto ya nzala yaya wa moto ya nzala makasi esopi yo vraiment ce n'est pas normal. Star, est-ce que mbongo ezala $50 ezala ata $5000 te peut-être bosani. Hey, $5000 kana nzoto makasi wana yaya kana nzoto makasi lokwa Shaka Zulu boni buzoba boye ko mwasa liko makasi bo lokwa koni euti na moto siko ba chango mai po ebomana liko makasi bono na mona ngo tata Shaka Zulu aleki na nzoto pete yaya boni boye ko yo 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 yo. Menga namonaki fille yango azosala interview alobi ayebi bino te mais bino boyebi okoloba ni mpona yango. Bana ngo nayeba bango te, elle est très sale, très sale. Soko zo chrétien Gusta la Rosa. En tout cas, oui, babi mwana ngo zotamwa na kombo Gusta la Rosa. Donc ba fan nanga ba sepeli te basali je kizengi. Ayebi kozala président. Ouais, eza lokwa babeti 12. Dora babeti pena 12. Mona 12 babeti wana ayebe te pan. Wana babeka babenga ngo eloko lokoso. No esili te. No esili te. Soto continuer ozwa sous bord. Oyebi te qui est Gusta la Rosa? Za non expliquer Gusta la Rosa. Et donc so amono bientôt kolongola manette po amono to. Em so kasa na bomba misu so nde ni. Te. Te misu na ngai ya bien ya ba popika nde Dora alobi na folaka. Eh so otali misu Paulo Kituti de Bundes. Eh yo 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 tala nga nao bien. Omoni nde na boye. Na bien naleki yo nao na kitoko. Yo oboya Gusta la Rosa par rapport à quoi? Or bana oyo babandi mikolo oyo ba sœur na bino lokola toza na ba gaz boye faut ozala bien na sœur no ah te sœur ndenge na yambo na émission boye yo ozo chrétien oza na salite te ye alobi aleki bino na succès o succès nini ya pata kunia yoyebi gusta ba spectacle asala nga na moto ya pentacle so na bino asala démonstration moko boye ya santa bo oza te nasala babiloko wana mpe nasalaka sans tabou na ngai ezala ya baresponsable eh, baresponsable mobatala yango naza na intelligente yo a terre à terre mayele ekoka te mpe oamuna solo mapeka nanu swa mapeka nde oza na baplante ekuba yo yebi kabelo yo otya basynthétique keba yo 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 ofanda wapi bana moko boye bauti na bamalweka bauti na babumbu boya bosala babuzoba santa boya bongo te bokoma otika mitakala kwani kinzala boye ko esopa bino makasi esopa bino vraiment. Abi te ye alataki bien na video wana alati soutien pembe caleçon noir po aza star. Dora omoni lelo nayebisa bato ya poto asubaka poto mobimba boyeba yango sikoyo osubaka mpo naboyaki oloba yango moto awuti na babumbu donc tala nao ndako osalela yango video ndako lokola ndako ya basoso basumbi nie yo andeka asumbi nie e eh, nga nakosala video bongo nga gusta nakoza mpo nasala video ya elongi fo pesa nga bamillion 1000 dollars c'est ça nga na prêtresse keba eza mbala suka. Kasi yango nga nayoki eh, solo ba rumeur nayoki balobi bino ba fille ya sans tabou musala na bino yango wana so bapesi yo mwa lococo directement osali video koloba nini mpo na yango Gusta la Rosa? Bon nga naza vraiment différente nazalaka différente makasi na ba fille ya sans tabou mosusu so otali ba conseil na nga nayaka mpo nasangisa ba couple masolo ya mbetu nasala yango ntango omona nga kaka boye elobeli na nga omona ke fille oyo atanga fille oyo aza intelligente nazalaka terre à terre te nga na bongo nakolobela bato baotika mitakala bongo eza bien te. Oyo osala video wana te Gusta? Video wana jamais nakosala video ya bongo okati kunza te libolo yango ofungoli yango nanu. Ata na Santa Buta Héritier Matengo yokelela ngai Gusta la Rosa la présidente. Tanabi ya yo eh, yo zwaka libanga na Instagram tika ngai nasilisa kombo na yo nyonso parce que merita yango. Eh, wana mpenza na melo mbondo te ngai nazalaka na nga honnête kokata yanga te so na otanga kombo na te bandela yango esanga bien. Balobi ça chauffe déjà sur les plateaux ah babi to panzaka teke ka ndenge ezalaka na star moko munene na mboka oyo Gusta la Rosa donc libanga na Instagram balobi ye nde la présidente donc mama zwaka à la vitesse à G koleka même Android esalo ba bien kitoko non Dora nayebi te eh. Outi so malueka outi kisenso oye ndako yango mpe bato bavandaka te star ndako yango mpe lokola kikoso ndako yango lokola kikoso ah, osala video kaleso eyinda kalesoso ya masuba ce n'est pas normal. Yo santaki solo wana star wana omokosa oh, biso. Solo yango nayoki yango asali video mais solo ezala kaka wa mwasi ya solo lelo ti lobi atotie ba mafuta otikaka lokwa shaka zulu moto akoso te omoni la rose na bien na très propre. Ozumele ngai eh, libanga na star. Mama na ngai eh, yo chrétien la rose yo nani eh goya pete pete osiko oza vraiment ba coup de chapeau eh talelanga bano bakwei na pula mabe. Aïe. Eh? Bango banani? Bano bakwei na pula mabe. Yo oya obandi eh, YouTube kala te. Oyo obandi o chrétien Gusta la Rosa. Toi qui oza eloko te? Oza eloko te lelo ti lobi ti lobi ana kuna. Nga mutu na nge peta poso olingi guerre ezala pena à la guerre comme à la guerre. Tota nani yango ba fini. Keba na muta pentacle na fini pena carrière esili. Oyebi nga te. Bato baotinda yo wana bayebi te. Yo boya Dora, oboya Gusta, yo nani? Oboya Goya pete pete. Ce n'est pas normal. Eh, pardon. Ah, bozoyoka Gusta moto aoloba nga te. Mpola boyi bino bobengaka o oh, te, ezalaka faute na nga te, nga na pose na nga question. Nabetele bino histoire moko oh, ya journaliste ya biso mpe ya monene Papi Mboma, je te salue là où tu es mon vieux. Azalaka na plateau One Show, apose Ferre Gola question moko abi oyebi Robinho Mundibu? Ferre alobaka te nayebi Robinho te, ecréaka mwa bapolémique moko wana. Papi Mboma azala na problème te, bino bozalaka su na yambi invité maloba maloba eza na epe invité monoko ya invité maloba ya invité motuna ya nga baréponse ya invité bokomaka nga na boyi na makambo wana bino bongola nga. Mama zwaka babi libanga na Instagram babi o Gusta la Rosa succès azalaka nango akenda mwa ba gauche droite azalaka na ba gris gris okoloba ni mpona yango surtout nde ongalaka boye mosusu babengaka sirene babilo mwa bongo. Monde entier nayebi ke Château Rouge esika bozali poto bana poto hein? Paolo Kitunti de Bundes Aristote Mupoi hein? Boyebi Gusta la Rose asimbaki te naza na étoile na ngai oyo ebrilaka c'est ça eza kisi te eza nango te so nde nini bozwa yango na bande moko boye te eya nango kaka chance nde ezalaka mama aboti yo étoile soki na ongala boye eza mpona wa mwasi ya pembe eya te ke boya bobanda loba bokritike na bandenge moko boye non. Et puis mwana azotambwisa nkombo na ngai keba keba okwea na pula mabe ngai asala bajete na okangisa yo tokotelemela yango beti masengo quid mada tolobela eda makambo ngai na guerrière ntango omeka yebaka okende wapi okimela wapi etali yo eh. Kozalaka te ke oyo bayebi so loba boye keba Augusta la Rosa tosalaka yango na ndenge ya baprofessionnel eh, Dora eh, so ozoteya mateya na oteya sala basan tabu san tabu eza motakala te pesa mpe baconseil ya bien obimisa maloba moko boye mwasi azalaka tendresse ebele yo alokwa soda kibomango non mwasi azalaka bongo te mwasi abongo te osala yango mabe makasi nayebi te eh, soki odendaka mpe mpo nzoto ya makasi onga namonelaki yo wana olisoko papier ce n'est pas normal mwasi azala bongo te yo atomeli vitamine oza noka nzoto makasi oyebi moto otumbola te. Gusta la Rosa, conseil nini pe okoki kopesa na bafille oyo bazosala sans tabou, donc bafille oyo bayeka lobilobi awa bazosala pe sans tabou, sikoyo bazobanga bamikolo na bango te, donc bao babanda liboso kwa baye na mwa ba manquement moko boye, okoloba nini mpona bango? Bon, conseil oyo nga na opesa bango eza nini? Tozala na ba maîtrise moko boye, kolingaka te ke ofingaka mikolo eza mabe mpo babi mai ekufela mbwa mopaya nde amelaka oye na mboka bato tuna yo oyembaka moko obandi omela bamai moko boye mosu omela mai ya kikozo Faut ozalaka sage, faut respect ezalaka faut ozalaka na linga Fabregas musicien wana azalaka nini? Fabregas azalaka omona o respecter bato oyo ayaka kokuta alongwa maison mère mais ndenge arespecte awera ocomprendre bongo on ne sait jamais, on ne sait jamais ndeti doro oza boye jamais nakobanda ba moko kokritike na bandeye moko boye te fo nazala sage ekozala na likambo moko boye ah natali ah te Dora namoni Dora moto akosala yango bien ocomprendre na sens wana tozalaka bongo tozalaka vraiment bongo surtout abongo ezala bien c'est ça. Merci beaucoup Gusta la Rosa la présidente mama Zwara libanga na Instagram. Aïe oyo boya ye asa mokili na batu na ye toya te. Gusta la Rosa à part bémission sans tabou sala lisuni na vie. À part bémission sans tabou. Oui. Na yembaka. Ya so. Oui, na otso sala acoustique. Acoustique à faire na sali acoustique à Carlito. Eza déjà YouTube déjà ezotala ba vie ebakisami. Et puis soko olongwe na ki musicienne olongwe na sans tabou na ye susu naza esthéticienne ya makasi nasala ba coiffure na mutu ondima te donc babenga nga artiste complet c'est ça oui. Siko nayoki nalobi olobi pe que oyembaka est-ce que okobetela biso mwa acapella moko? Ouais, pourquoi pas. Sentir vraiment que Gusta wa alobi yango vraiment eza penza bongo. Nasenga yo bolingo ya mwana soso. Oh, atakoli toujours mpe na lompango. Opimanga opesi mwana ndeke, tala akoli ye wana pumbwe o. Zala nini naluki te, mpo namona ata lisala moko ya bolingo na yo. Oh. Nasenga yo bolingo mon amour, o préféré opesanga ba regret. Motema mwana moto ekoma poubelle, olango se koyamba biloko ya bosoto. Nini nga nasali yo eh, mpo na merite lifuta motindo yo chérie eh, Lanto Batibuka. Secret santé ya moninga yondo bomba pour kokomi invisible. Soki ozo dessine nga monene te o nakondami kau. Prisonnière ya souci, esclave à pasi ya bolingo vomie lisasio. Oyo ozosala nga kanga ta ntango akondima divorce oh. Na batre record ya milelo na bolingo epesi nga souci do. Soko ye je t'assure nakozwa kimia. Hey! Balobi Perez na Perez, match eza bien. Place Héritier Matengo azali asenti basai. Balobi c'est la meilleure chanteuse. Babi oyo boya ye asa mokili na bato na ye toya te. Babi Gusta la Rosa. Gusta bete biso pe mwa ba mwa ya Ferre Gola parce que ah ya solo eh. Nzembo esali nga ba chat couche te sala tu es Nathalie Makoma. Balobi Gusta couleur ya Barbara Majurele. Odete Chibambe etalaka na ngai kotonga ndako etage etalaka ta ya maçon te na absence ya chimpuki goma liwa ekomi efase ngai sur terre edo muzamba susi dudu manunu kisa Vasco Mabiala Derado Presse des Amunda nazwi yango na lisasi mbeli mpe to poison te eza basusi ya Manix Chimpuke bare ngai Gusta Aigle Jaune nalembi bolingo ya Manix nazwi bacobo bolingo ya Chipuki nazwi bacobo nameka koforce Manix nazwi bacrochet eleki ndembo na pema. Babi Star Junior esika aza. Donc sa façon de chanter, ça me fait vraiment du bien. Hein? Babi Salanga ba yeye ba diki diki taka na saka fragile na musique. Ferre Gola, je te sais là où tu es. Babi tozo continuer kaka. À part Banzembu lokwa uto yemba ya Papa Wemba pe à son âme na Nathalie Makoma. Feature wana oyembi yango très bien. Oyebi koyemba ya Ferre Gola. Bongo yo moko oza na oyo yo moko te. Inspiration na moko comme ça. Nayebi ke bayibaka na bango mais bimisaka esala biso ba bien. Mbanda na ngai nayokaka yo na sango e. Mbanda na ngai nayokaka yo na bilobela mpo na ngai. Nasali yo nini e. Mbanda na ngai nayokaka yo na sango e. Mbanda na ngai nayokaka yo na bilobela mpo na ngai. Nasali yo nini e. Tika kolanda vie ya mwana moto. Tika kolanda vie ya Gusta la Rote boyiba. So, si je comprends bien, nzembo yango oyembi lokola mbanda tika kolanda yo. Osali eloko te. Eloko te. Botika kolanda ngai. Mbanda. Donc ayo na mbanda te. Nga na mbanda te. Walai, nga na mbanda te star. Ouais. Nga na mbanda te star. Pardon ebele. Yo sikoyo na mwa oza mbanda. Nzembo wana oyembi yango pamba te. Lokola chanteuse na biso Tatiana. Donc je te salue là où tu es. Donc wana nzembo ayemba mibali bino boyembaka nga na boyemba te. Ozomona mibali ye donc azo ba déception vraiment ya ebele yango epusaka ye abimisa chant wana. Mais yo mpe si je comprends bien que obimisi nzembo wana po ye kozala bambanda, c'est ça? Nazala na mbanda ndeni. Mais osalaka bango bien. Bango soki balandelaka yo, c'est ça non? Etali bango. Gusta la Rosa, tolingi toyeba est-ce que obala? Bon, nabali noti. Oui. Gusta la Rosa. Non, nabali te. Libala kando takataka boye. Eh? Na obala kaka. Ezala volonté ya Nzambe Dora. Omoni ba misusu ezalaka nini? Eyaka oza pressé mpo omoni moninga na bali. Te nga mpe babala ngai. Tala ya na basi mosusu bapesaka mibali mbongo mobali aye abali ye. Donc nabangela yango te ngai fo mobali aye obala ngai. C'est ça. Donc jour ngonga na ngai ekoka na obala. Na obala na ngai. Bo ba mama 50 ans mosusu ba obala. Bongo nde oza wana okoza na mwa chérie. Dora, olinga kotuna nga question oyo. Nga ba bien parce que na ba temps oyo tobandaki komona na esu te. Ndenge mpe nazalaki libanda mboka sikoyo nazongi. Okoki mpe kobala. C'est vrai ça. Dora. Mpe nayebi te. Ozwi ntango chérie moko litango moko fiancé. Bon bazalaka na bango toyeba sikoyo nani otya biso à l'aise. C'est ça. Ezalaka nango kala te mpe omona mpe boye ba Gusta la Rosa mpe piloli makambo mpe bongi esimbi mpe. C'est ça. Mais star ndenge oyembaka boye oza quand même na producteur. Bon, producteur yango naosenga bavie na ngai oyo ya poto oyo balingaka Gusta la Rosa ezalaka kaka te na monoko bolingaka ye mpe Dora Dora. Nayebi, oh nayebi Dora. Dora nayebi. Eh Dora. Boss de Ondinga. Boss de Ondinga. Eh? Paulo Kitunsi de Bundes tatanga na ntaba bo soutenir Gusta la Rosa. Mutu na bino a na studio e senga bo mabike mwa clip e sala bien. Donc nazwi na producteur te ba lisungi ezalaka nango. Mais na olinga nazwa nde producteur penza. E sala nga ba bien. Oui. E sala bien penza. Eh. Na obundana kaka e simba. Nga na fille de chance, na lokwa ba fille ba makokilo te. Eh. Oleki na plateau, omoni nde o invité nga, omoni nde to décorer. Kobenga bato mosusu te balokwa ba Shaka Zulu. Nga te. Eh. Nga te, yo moto décorer nga. Dora bato mosusu bafandela yo na bakiti batiela ko mababe ba fille makokilo. Nayoki. Eh. Kobenga bato bibengela te, moto ana elokwa mbala. Alowa ni atongo ozobenga ye. Aotya ba mababe moko boye ba mamuno mpe ba marché te. Faut ozwa ba fille de chance. Lokola ba Gusta la Rosa. Mille esprits. Moto abangisaka nga te. Donc, ozala lisu mille esprits. Mille esprits. Eh, moto ya esprit etimba te. Donc oye na bandenge moko boye Gusta la Rosa azali. C'est bato bala 10 esprits baza. 50 esprits baza. Soki oza 1000. 1000 esprits. Ouais. Selon vitesse Dora, selon vitesse 1000 esprits. Koleka Android. Oh, nayebisi yo vitesse à G. Vitesse. Vitesse à G. Babi Perez na Perez, donc rien à dire, tozo continuer kaka l'émission na biso. Voilà. Posa kosola ebele. Mais Héritier Matengo azo signaler biso parce que eza kaka likambo ya heure. Yango wana Gusta la Rosa, mama Zwaka, Babi la présidente, mot de la fin eza nini? Mot de la fin nanga eza nini? Nalingaka bino tout ba fan na ngai. Ebele bolobaki ke Gusta la Rosa YouTube bolalisi bilo mwa bongo. Mais bokota na Libanga TV, bokota na chaîne nanga moko Gusta la Rose TV. Bomona be mission de gars pena ya GT. Bo s'abonner massivement. Et ça la vraiment ya ba bien. Bo s'abonner. Conseil na opesa kaka ke toza batu tosunganaka toyebanaka ke vie eya nango mokili ya mokie. Eh, tobebana te na ba bilo moko boye. Toza famille, tozala bien. Kolinga te oyaka okrechaka baninga na bande moko boye. Bato bazalaki liboso na yo fo ndima bango. Kolinga te osala ba gros dos, non. Non, ezalaka te. Po ntango oye na monde ya art obandi minene keba bando beto ba 12. Ba bando beto pena ba 12 penza. Ya bongo ouais. C'est ça. Numéro de téléphone. Numéro na ngai. Okay. Plus 243 99 35 22 707. Plus 243 99 35 22 707. Merci beaucoup. Mama bang esalaka ba bien. Ouais. Na président na nga vraiment libanga na président na ngai Mayo, eh, Alain Chituka esika azali vraiment artiste junior, eh, Dora Dora Solange, eh, esika boza vraiment ba coup de chapeau na lela bino tellement ya dégâts Adassa la championne esika oza babi Paolo Kitunti de Bundes tata nganda ntaba na lela bino ya dégâts ya dégâts babi génération Mbappé sili tokota siko na famille Neymar. YouTube, hein, bosabone esala vraiment ya ba bien, esala ya ba bien makasi. Donc famille Neymar eza ya kobeba mpo nasala mpe théâtre. Famille Neymar eza ya kobeba, Dora, nayebisi yo. Oui, eza ya kobeba. Bosabone na chaîne ya président na ngai, esala ba bien. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup na bino nyonso. Naboyaka kozala ingrate, yango moningo nake koremercier bino vraiment ya trop, ya trop na fidélité bozalaki nango mpona kolanda émission oyo Main Morale. Donc ezalaka émission moko bokozala jamais dessus comme d'habitude. Merci beaucoup na bino tout, merci beaucoup na bafan na nga, merci beaucoup na Tatuit Banda France Babi, ya président du groupe Les Amis de Dora, sans oublier Aboubakar Liondo banda États-Unis. Nabosani mpe te kopesa bambote na nga na le grand Jogo Duldul Esthétique banda Barcelone, Babi Dani Mayoro nde marambo. Merci beaucoup na bino nyonso. Je réponds au nom des journalistes Nancy Dora. Donc rien à dire na bandeli. Bosabonner lisusu. Gusta la Rosa, merci beaucoup na ndenge. Merci. O répondre à l'invitation oyo esalinga ba bien. Donc PRS na PRS. Voilà, tokuta la prochaine émission. So bomonaki émission elekaki PRS boye, donc ba jolibilité ya boye elekaki tokos. Grâce ya cameraman moko bien na komo ya Héritier Matengo, balobi mobali moko ya mbinga, ah, mobali moko ya PRS ya kano ya neige. Donc bon tonton, mobali ya mbongo ebele, kanda te, likunia te na Héritier Matengo. Motu azosala mosala na ye, il faut kozalaka reconnaissant. Donc ezalaka vraiment PRS. Voilà, tokuta la prochaine émission, bye.